Mama Charlotte azako bina, azobine la kolo. Bongo ba zozo. Ah, mutemo e vimbi bangwana. Nandenga wosakana te. Bazotala la baronne. Na ye mama. Grande sœur. Na petite sœur. Bongo tala mitema ba zozo. Eh, mama Charlotte. Mama Charlotte, mama Chacha. Eh, bina. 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 Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonette. Mbote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Na ba 20h, na landa kinangayi, live, ya lo sambo ya mama Charlotte. Après avoir kotala na shemokonzi, mama Chacha, ndenge, abineli kolo, ndenga bini lo liyembo yon kolo. Otali, mama Charlotte, na Karine Mokonzo lobikaka, leki na kulutu. Otali, harmonie familiale. Otali, joie de vivre. Otali, kimia nankembo. Même soki ba pesi yo, ozwa na yo. Liziba ya Congo, to Congo liziba. Toli ziba soki ya nini? Te, o prefere ka oza na place a Karine Mokonzi. Bambongo zoa. Balokomo zoa. Kazi chike langa ikaka. Mama nanga, mama Charlotte. Soko tali Karine modela zali na mama na ye. Mama Charlotte bina. Bina. Soko tali modèle ba vivra ka, no. Même soki ba lobi na yo, na siti na yo, eba no kota 3000, 4000, se kuwa, okolo ba te, YouTube futa bango. Futa, kuna, ba mama ba eba nagate soki ba zali, to ba chika biso. Sirtu, soki mama chika, wane zali mokano yankolo, mutu moko te atindaka yango. Me soki mama wangana yo, azo kontine ko wangano tina poto, alingo benga kekaka yaya. Oh, mon Dieu! Quelle douleur, quelle douleur! Mama Charlotte, bina! Bine lankolo! Ah, Karine Mokonzi! Atakutu batu bazalaka na bonne position. Position oya yo. Ezo pesa pasi. Tala Karine Mokonzi ndenga zoka lengi. Karine Mokonzi zoka gu. Karine Mokonzi zoka lengi. Na kosi Carmen Odia. Yo, kote kuna na hali kamba kulobate. Yo, ozana problemi te na bisika wana. Ay, Karine Mokonzi na mama Chacha. Leki na kulutu. Bongo tango zo bakisa koko. Ayaya. Tala generation ya batu. Tala ba mukote kobina. Tala kote babisengo. Tala kote joie de vivre. Ezo pesa penza posa. Ezo pesa lengi. Ah, bazozo. Ndenge nini bo silikate. Ata kutu. Ozi na priyere. Olobike mukolo wano kome mama sumute. Metango tali harmoni oyo. Harmoni familiar oyo. Etange yo zozo. Fosilika kaka. Ozonga na priyere.
Ay, kuna ba misusu, ba chika ba mama na favela, o mama za infirmier, ya wapi, ya favela, o, antoka, lobaka ba poba na biswa poto ba ko komprane nanu te, eza normal, bango ba botami na poto, ba koli na poto, nalo ba kutu ba na biswa kako ba botami ya wate, ata bana na biswa ba ya, ba koma lelo oyo ba lumo konzi neti ba mama Kongo azo comprendre même ba yokuna bo azo bolata ka ba claquette menga na ye bolata ka musuni ya bata na visible ye pengle po yoza surnommé madame yokoza na visible te ya nzete yobuka na kikombo Maman sa infirmier na Brésil. Mbonga YouTube ozozwa otinda kuna. Abogo lo senki bana obaza kuna. Hangayi. Kel. Wana mabenga ngonin. Desharmonie familiale ou bien nin. Wana. Mweto benga mwata joie de vivre. Ebite. Même pas joie de servir. Nahibi vremate. No. Bandeko, eza nango enjirite. Bino bozo landanga. Bo bete na ordinateur, na YouTube, boko mafavela. Siko imagine mama na yo. Acha yokuna na baleki na yo. Boza lakapaya koko na kata favela. Kanisa, boza pe ba breziliente. Wokende kuna wokende. Ba o baza kuna bango moko bana mboka. Na favela. Antoka. Chaque heure foku misala nzambe. Chaque seconde. Memi biso nengi tozabu. Chaque seconde foku misala nzambe. Ah, inkolo. Mekuna. Joie de vivre. Nandimite. Bon. Iye mokwa yebi. Loko la zane pesoso. Ay, mama Kongo salikaka bien modela sasi. Metolo bela awa, joie de vivre kimia. Bilengi, weza na fami oyo. Tango zotela kaka branche ya ba generation. Ozotela koko. Ozotela mama. Okitina mwana. Ay, lengi, eh. Elengi. Elengi. A Karin Mokonzi, te, tango tali na kisasa, otali bande kwa Karin Mokonzi, ba Arma Mokonzi, ba Tanya Mokonzi, ba Gi Mokonzi. Oke, iko ta mama Charlotte, otali ba yaya ya Karin Mokonzi. Ah no, quelle famille, fwezo manke penza ba te bele, na kosi timbi lo kosi, na lobeli mama te, wana eza mokano nkolo ou bien yo muto yo kakinzala yo kakinzala yo kakinzala timbilokos ata kutu nzalango ata nzalango ele kaki bon awa tolo bela kaka joie de vivre ya Karin Mokonzi la baronne oh quel plaisir tango tala ki kokozo bina olobi te. Te, kokoyo, aza penza en forme. Kokoyo, aza kaka mama ya Karin Mokonzi. Aza kokote. Tango tali mama shasha, bonzenga mwasi, otali tai. Bo, kote kuna la lobe la mingi te. Azali kote. Papa robo. C'est contrôlé. Oh, nazo contrôlé. Wa ange, boza la benbe nangai. Ouais. Mama chacha, moussa la nzambe. Tango azo bina, bo, azo bina kaka. Azo bina, bozo mona. Na kosi papa matondo. Oh, na kosi papa Roger Akuza. Oh, ngai na bosa na ono, to bosa na kaote. Oza kaya biso, papa Roger. Oza même pas.
chinois révolté. Oza penza chinois. Bongo papa besengande. Kuna bisiko zali. Bino nyoso. Bayakuza. Ozo mwana mama chacha. Mwena baksa mingi zate. Hein? Mwebi kaka. Na kuhole kisa mundele. Che. Kolo. Kolo. Nazarai bisika nini. Na kukoswa vertige metikana se kontrole. Ah, Karine Mokonzi. Te, bazozo volubini. Malika mania. Osali bie. O tiki rando. Atakoto tiki to osaya nini. Meyo na volube logo te. Ezaka mokano anzambe. Me bon. Tango zaki na bomoi. Soko zako kuta na te. Wane ya kibokano na yua. Pako zaki pene pene. Yezo kende kolala pa mususu, memu kola tika kibiso. Iyo mutasuka, oya woyeba kati kibiso. Antuka wana, obandule la mikolo mingi. Ay, Karine Mokonzi na mamana ye, bongo ba zozo. Ndenge nini mamona pasi te, ndenge nini bakemba te. Ah, maglo-glo, tango ba lobaka kiozalino banya mulenge perdi en Grèce. Olingaba loba identité na yote. Kaso komi na mboka o mamano azalino. Tomona kibo kangze foto. Yo muto wele laka foto wana probleme zate. Tomona be foto bo kangisa tangwa kitagi na kini. Ozo golo, yepa zo golo. Bon, nandimiteka yambako kaka na kwiche. Meloko na yebi, bando komaki, ozana famye munene. Bazu ya mboka na batata mwasi, batata mwasi, lola njora. Ya tribini ni wayambiyo, ya lo njarora, to ya lo chutkuru. Me awa avoke na batata mwasi, liboso mama, mama, ah, joie de vivre. Mama na yo. Fate taka yo boye. Sirto soka zana aj. Ya aj. Azali elenge mama. Antuka. Azaka agrandise. No, no. Ubiye yo popesa ke kanda. Nengolo baki aza mama na yo. Bon. Yo zana chance. Andimika aki aza mama na yo. Aboyi kolo baki o. Ya ya. Ah, mida. Mida. Mida nini. Na chashu, ezana ngo fasil po na ko chashu, bino baliaka bino na mwamba. Ah, la baron Karine Mokonzi, ba oba meka, baza la trois fois la baron. Ah, bango, na hebi kutu teso na woloba nini, histoire kutu ezate, biografie ezate, te mwona ikaka mbala moka bimanga, oh, trois fois la baron. Basimbisye mbongo, awa ndo pesa. Mbongo nenga zako kontrole batu bapuza na pembelite. Bon, awa tozulu balika mbaba mama. Soki penza, otako sana bakuru. Okende kupima mikolo wana pona kwede batu na hospital. Probleme zate. Na hibili kama na kubanda tepo na yo. Na yebi mempa bisika na kukosola. Mena yebi. Modèle na koloba pona la baronne atana lobité ba image esolo ba yango moko ataku to bisiko zali soko talité yo moko zo luka bon o luka ka deja koma na posa na ye la place na ye me turo yo ozo kufa o koma na place na ye mama chacha bina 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 na nkolo. Mama chacha teya, teya biso, j'ai complet. En tout cas, bango, nebi position bazate. Oh, position moko mabe, bazozo. Makolo kilo, misapi kilo. Tina mutema kilo, obakisi lukli kundu na kati. Ama machari. Mokili yango ezali penza elengye.
Boniko bino boye bazozo. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mon boss jipe kiyama, wana na kwaza nsaote. Donc na ko leka te sana, na pesa mon boss jipe kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na kwaza nsaote. Donc na ko leka te sana na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na kwaza nsaote. Donc na ko leka te sana na pesa mon boss Jipe Kiyama, boss de boss.